Bonjour, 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 bonjour. Mbote na bino surtout ba bolinga mama Eliane, tu na pesi bino mbote mingi, bino ba bosepela kota mama Eliane. Eh boy, ma vie, muka wazima, est-ce que vous allez bien? Vous allez bien? De mon côté, ça va, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Bino parfaitement, ça va si vous allez bien. Bon, clavier, beaucoup me la komelanga so wa malamu parce que ngana bino to solara bongo ba ebanga, ba ebalinga ngai, ba sepela kana musala. Wabino mama Eliane tu. Naza posa koyeba bandeko nango batalanga soki baza malamu men bible bino biso na circonstance nyonso tokumisa nzambe topesaka nzambe merci topesi nzambe merci mpona pema bomoi apesi biso na ntongo ya lelo topesi nzambe merci mpona baoyo nyonso baza na basituation difficile topesi nzambe merci mpo baoyo baza kobela topesi nzambe merci mpona baye batiki biso parceke bible nde elobiki na circonstance nyonso to tosala nini tokumisa nzambe me tosingi mpe na nzambe na biso ya mawa akonsole bamitema oyo eza kolela nzambe ya mawa asimba abikisa babeli baoyo baza kobela baoyo baza na bamaladi ya ndenge na ndenge baoyo baza kokolia te komela te nzambe ya mawa nzambe ya bolingo atia liboko ne likolo na bango pamba te biso nyonso tu toza bana na ye nzambe aponaka moto akolinga te mpo biso nyonso toya basumuki to na kati ya mokili ya masumu nzambe alingaka biso ndenge tozali bible elobi na biso boya epai na nga ndenge boza me botikala ndenge bozaleli te toya bato ya masumu tokende epai ya nzambe tata na lolengo kaka biso tozali mais so tokomi epai ya nzambe na biso totikala nde toza te tosala nini tobongwana kaka makolo te nakendaka eglize me mitema ebonga te wana nde nzambe alingaka ndenge wana te mama eleni tunakanisi awa toza na semaine oyo toza nango tozokontinue kaka na masolo tosolaki na bino dimanche boyebi mama eliani tu chaque dimanche nasalaka balive na live na ngai nasalaki dimanche na ntuka na komarche bango te tozalaki kosola mpona likambo etalaki mwana na biso riti misamu oyo na tiaki te te mpona nini mama aza kofingama na nsima ya liwa mwana afingisi mama ndenge eyaki na kati ya trite eza kaka mpona rappel mpona ata bato mosusu ere moko batalaki te eza kaka mpona korappele. Alors, pour la continuité ya lisolo ya lelo malamu okende kotala nanu live wana tosalaki dimanche soki otali yango olandi baintervenant nyonso nde ekopesa yo comment dirais-je nde ekoede yo mpo koka kocomprendre émission oyo tozosala lelo émission tozosala namela nanu mai ya mai na nga moko oyo eza mai nanga mo oyo namelaki tia na motema parceke mama vivi kolete wengi alobaka nanga maseur soki ozoloba fo melaka mai nalingaka so oyekauka te fo melaka mai ma vivi kolete wenge mai yango oyo nameli parmi baintervenant na biso ya dimanche toza na papa tonton na biso moko abandaki kointervenir mais réseau esalaki biso mobulu du coup émission ekatanaki ndenge émission ekatanaki bato ebele balanda nga na privé kopisanga mama eleni ifa kotika papa wana aloba ifa kotika papa naloba lokola papa wana abengaki nga na whatsapp namonaki mpe elongi ya papa na biso wana alors ntango émission ekatanaki nasalaki rappel nabengaki papa na biso wana naza na ye en ligne nde tosona bino boye ye mpe azoyokanga papa alobi aza mobali mpo makambo oyo tobandaki koloba la plupart des gens bato bazalaki kolobaki moto aza mposa opinion na ye la plupart des gens balobaki ke non mwana na biso bebe national riti mesamu niese national balobi ke mwana na biso aza nano trop jeune mpona kobala mobali oyo abota deja bana si c'est beaucoup ndenge ezalaki ndenge wana en tout cas bamama ebele bazalaki contre likambo wana nabaki bapapa mpe babenga malheureusement bapapa bazalaka mwa timide ere mobo mpona kobenga na baémission bakoka mpenza kobenga te babengaki me papa na biso antonio ntango abengaki maloba bandaki koloba mbala moko virus ekoti na kati ya wifi na nga ere virus ekoti na wifi émission ekatanaka te ekatani nalandaki ye lelo toza na ye anani toza na ye en ligne tozosola na ye bonjour papa antonio. Bonjour maman Eliane Nitu. Boni papa bino bolamuki bien? En tout cas na ngolo nzambe tout va bien. Mo bado bango makasi mpona bandeko bayoka yo Oui na lobiki na ngolo nzambe nyonso ezokende malamu na ngolo tata. D'accord papa. Nakani soki introduction na ngai ozaki vraiment na posa oloba par rapport ya sujet oyo tobandaki kosala mpona dimanche ndenge live ekatanaki yo mpo olandaki nga su yo moko susu en privé obelanga mama nitunga fona aloba alors natikeli maloba ya papa oloba oyo nyonso ozalaki nango na motema oyo okokaki koloba dimanche te soki okoki oloba nango lelo. En tout cas maman merci mingi na temps oyo accordé ngai ndenge nalobaki kaka la fois passé ki
ndeko na biso Manix aza motema mabe. Ah oui, on va qui paye bongo, je me rappelle, on va y bongo. Aza motema mabe parce que akoza na motema wana ya mawate ya mwana moko etike oyo mama na ya kufa atikela peuple congolais ateme atikela mokili mobimba parce que totalaka mwana na mokili mobimba. Ndeko wana amoni plata okende kobebisa te kaka mwana wana moko nde ndeko amoni ke ye nde azala mwasi na ye. Na réalité eza pasi parce que so totali CV ya ndeko Manix eza CV moko ndenge moko na papa na biso Vital Kamerhe CV moko makasi trop. Donc Papa Antonio yo komiti kuna mais oui maman azana CV moko ya makasi sikoyo ati moto akokende ozwa kote ya diversité dans la mwasi na yazana CV moko elimba donc lokola champion to comparer lokola Ligue des Champions otiamo na Coupe du Congo jamais kosimba. Donc ekosimba te ye aza na bana ebele aza na baparcours na ye mwana oyo aza mwana moke ye akoki jamais kokende kolinga mwana wana te. Eh papa, jeune fille à 25 ans à Asumuke. Et quand c'est âge à 25 ans, des âges bas dans votre mabala, papa. Oui, maman, tu vois, il est à âge à 25 ans, au côté de l'Ibala. Mais l'Ibala, il est au côté. L'Ibala, au Yozaki, au côté de l'Ibala, Moninga, Nayo, tu vois, tu as acheté la Bolingo, mais tu as acheté, il faut accouter à la Mobali, Oyo, à la charge, mon côté à Bana. Voilà les bateaux, banda, vie, la bango, ensemble, tu peux comprendre, yango. Et ça, la passe, côté là, qui est, ma tébélé, va intervenir, tout quoi que la bango va faire. On a la faire, à quoi que la bango, pour que soit la faire, mon côté, ça, ata kutu manga ekotaka nango salala partout mais wana ta utlobi na mabele wana manga pe kokotaki parce que na engulu papa na oyo ndeko aza na bango na mabasi oyo ya yebi mwana wana akozala na esengo te na libala. Donc Riki aza sindi le kere te pa kofi oyo ndeko Manix alinga zwa Riki lokola sindi na ye akoza na propriété privée na ye bongo te kaza sindi na ye amanipulaka sa akende zwa lingi yango tolingi te kasi wana mbuba malamu ekobima te biso mibali biso mibali tobota deja tozala bana na biso ebongaka mpe toluka basi oyo baza na expérience tofanda na bango ata kutu mwasi na boti te neti na CV ya Manix wana fozala na basi lokola baibete kalombo bakarine mokonzi bagrace mbizi dona ndenge bapete me na poule na bango mpo eza poule ya makasi doni tokotya lokola reki pesi jene mpe tana real donc eza yango baniveau na bango olobi seve ya Manix faza mwasi lokwa Karine Mokonzi, Grace Mbizi, Yvette Kalombo pona oui non pona ba CV te ma ba CV kuba ndenge moko na CV ya Manix ah bon mais ça va CV ya emploi moko ko te ke simba te na place ko ke chai wala ya simba te po na tangi ba ndeko ba sio na ndenge mabete me na ndenge ya carrière bazana ngona domaine ya makambo ngo bango nde bakomi na Manix po so Manix alinga peta crochet na gauche yesa ya bila kakato kotu po kokate pa niveau bana basiwana papa so seksana na mena mai ya ba Zakari yo kama makambo ekomelinga leki na ntongo papa na melima il continue na o que soit aussi tous les pasteurs morts aussi fait partie la autre prière là akokofani sakitana wana kinya te ata to sanisi wa pasteur que so mokili bazo bonde la tozo wa pasteur matasi wana fait partie zo imangebe mupandi ekuzana pieti ok para pieti mama fait partie ça nini fait partie ça zo yembangebe mupandi pa zo lela donc bazo bonde la pona couple avec la bien maman arenge ekuzana bien te ata bozo wa pasteur ba section la bibé ba fani sa couple ekuzana bien te po ata Manix ça veut dire que dans la comportement ya bana nzambe mais tellement dans la bana azala ba décédant ebele pour autant les cas sika ba prêtre digital ya malunga ti batu wana bako bandola mukaka bako yaka et puis moi si nyonso soki si obima na obotani bana oui surtout soki mo mobali motoboya mwasi wana mwasi oyo atikala na basentiment na yo moko boye soki okutani na bafopa obanda kofiangulana kaka ere nyonso wana baretombe ezongaka na ndako rit aza na défense ya makasi ya kodefendre bashoki oyo te donc ye mpenza orakufa na bolimwa omona mwana azokonda malembe azokonda malembe wake hôpital teno mwana limwe ya kokonda po ashoke kolekebele donc
naza na esengo nango te epuis iriti mpe abangisi ngai mwana na biso mama nini kaka oza mwana poto okoli awa baninga bakolaka na mwa mibali na bango bazokola ensemble tout ça nano pule okekota pule ya pays de magret pule ya makasi bongo mpenza okobanga ta mati te mama na ngai kasi oyoki teke mobali yango mpe ndenge balobi mobali yango aza producteur na ye tabali yako mpe na molai esinga na ye papa oyo baloba ti mama kiproducteur wani ozalinga mpona intere azomona mwana azokola sukali ngebungebu mpo kaka ameka lipa ameka manga ameki manga ya mwana eza teke mpo azala na mwana do yere oyo na ye akoyisaka mabela bafili ya bato do ye soki nana akoyisi yango takosepela te do role ne yango wana donc toza na esengo ata moke te na bolingo fo ekata na bolingo wana fo ekata na mbongo soki oza mpe mo bazongisa soki famille kozongisa te kosala ata bakosa so ba 1 euro tokozongisa mbongo na ye to tolingi yango te donc nga naza contre yango po ekosimbaka jamais ekosimba te siko papa napoza nano question oyo papa Antonio eloko nini mpe ntina bino mibali oboti asiko moto aboti na basi misato basi na misato bayaka mabe azwaki vraimen mwasi oyo akoki koconquérir motema na ye te mpo na bino mibali mpe bosaka ndenge wana kobota gauche kobota bisika de gauche à droite pourquoi mama eloko mosusu esalaka eza nini ntango ozosimba mbongo sosala maîtrise ya mbongo te okomona basi eloko te oluku te oyo omeka oyo ya mokuse ya molai ozasuna shwa te ezoki oza compétence ozotouche partout parce que kote nyonso ozokende ozotikala bana ozokosalaka futur na yo un jour yango nde eza na problème na minute oyo ata koto ndeko manisa alobi ke achange eza na bapoele te ozata bizi kote ndimela ye otalaka sikoyo sense nde ezokoma parcours nde eza makasi mingi eza makasi mingi donc nazomona kango osalaka bongo lelo oyo mokili ekokoya bana balobaka te toyoka nzambe totika nyonso baboka nzambe nzambe akopita boli te aloba mais nzambe akoloba travers bato bango batanga bible yango nzambe akoyaka yango bato ndenge mokili nyonso elingani boye baza contre yango soki mpena nzambe alingi yango te po nzambe akopita boli te personne aloba mais nzambe aloba travers bato donc chance wana yango wana olobaki kobota ezodépendre na parcours na entourage na milieu oyo aza nango na monde na ye aza nango wana balikuwa kaka ye moto ya milieu ifa botabota eza na moto moko te ya milieu oyo aza na mwana moko aboti na mwasi moko aza te mais papa omoni mpe ke bino mpe bonyokolaka basi ya oboti na mwasi oyo otiki sikoyo bozoluka bato mosusu mpe baya kobokolela bino basi wana bana na bino moke mopa bapapa bino mpe bozalaka mpe gentil te bosalaka mpe mabe ya papa sikoyo so totali ndeko na biso na mobali aboti lipare na basi misato sikoyo ntango akeluka mwasi oyo nana bota te sikoyo bana wana mpo nani abokolela ye bango mibali mpo babota na basi plusieurs basi mpona koyeba kozwa méthode ndenge nini soki mobala po moto oyo normalement na moto abota déjà aza aja na bana akobala mwasi wana na boti te na ndenge bien mwasi oyo aza na expérience déjà aza déjà mokolo aza makini akoyeba kogere bana wana parce que ye moko mpo aza déjà na bana ozomona nga na conseil yango teke motu oyo aza déjà na bana akende kolinga jeune fille moko nekiba age baliki jamais ezalaka te ata famille yango na mitu là je suis d'accord avec toi papa mitu batie parce que riki ndenge azango aza na caprice na ye donc ayebi nano expérience wana teke oyo mwana na nga et surtout ke aza mwana abotama ye moko aza mwana abotami ye moko azalaki na nani nde moko biso lobaki bazopesa ye donc affection wana mama aza kopesa ye aza ye moko donc sikoyo amonake moi quatre corps étranger yeli bilongi différent na mama na ye parce que chaque mwana azwaka comportement ya mama oyo place ya botami sikoyo ndeko aboti na basi différent sikoyo soki azwi bana wana chaque moto aza na esprit na ye ozomona tous les trois esprits wana ezoya différent parce que kozala rare mwana moko akolinga ye mamango mais pe mwana bakolinga ye te soki baza si komando baza ta ndako tu vois ok d'accord papa ok bon soki okoza na conseil nakopesa na okobanda nano na mibali avant tosukisa basi conseil nakopesa na bandeko no mibali oyo si babota de gauche à droite bazokende olukaka mpe bana bato to babotisaka basi baotika bango conseil nakopesa bango avant tokita na bana basi bon conseil liboso nakoloba po
na genre na ngambo na biso ndali ezaki ya liboso jamais tozaki obota déjà ozala bana na yo okolinga mwasi ona na bota ke oza jeune fille elengi azwa kosala vi na ye sika eza lokola elengi mwana aza na 25 ans obengi na age ya 45 ans okakutisa bana okikuple wana ata kutu motungi bible jamais bokozala na kio ata fa patisa ye koyemba ngebe ata ye koyemba ngebe aleli alingi mama beta kelelo ata fa patisa bengi mama Esther ya kobeta kelelo esimba te ekosimba te ata basangi sono bapastere oyo basekisaka bato ya lokuta te ya solo ekosimba te donc conseil yango wana kotikala bandeko na biso soki oza deja na bana olinga mwasi oyo nano aboti te jeune fille tika pena to ozomona kitoko ndenge nini lingaka asoi tika aluka moto ya génération na yo luka mama aza na expérience mpe koelingi bokose comprendre mama oyo mpo aza na plaisir intérêt no plaisir de guerre ye mpo aza na chance bokoto mosusu bosangani bokumbeli vision mais na posa olia na bana oyo bazoya sika te ezaki motema mabe ezakelaki motema nga bana contre yango doki naoloba boye na kati ya motema ezozala na azaki na contre 100% donc nalingi yango nakolinga eloko yango te ok sikoyo na bajeune fille na biso oyo nano baboti te baza deja na mposa kobala okoki koconseille bango nini tanke papa bon avant nakende en général il faut naloba nano na ngambo ya po sujet okende ya rich misango rich misango ole mosu nakoloba mpona ye eza nini aza mwasi kitoko nayebi te soki sport nini ekokima epasakano na venir ebele mibali mpe ya mbongo peti aza na mposa kozala na mbala ya mbongo baza ebele makasi ndeko wana soki asungaki na combien atie etengaka eza mbongo ebele peut-être oyo ye aprodisaki ata producteur neti aza na mbongo nebele bato ebele bazali oyo bakosalaki bazongisa mbongo na ye mais mpona kopesa bango mpenza en tout cas rich ye baofingisa kombo mama parce que aza na suso mama obengaka aza na suso mama na ye soki na suso mama na ye akosala acte oyo te azongima mwana bakali wana te bon mpona basi mosusu eza ke na bilingi nalobaka rs sikelo mosusu eza loba eza nini na domaine neti ya basi baa na poto awa tokota na mibali ya poto elo mosusu nakokota nayebiki eza nango na parenthèse na ye tokota na mibali ya poto systeme eza ke moso na poto mobali mwana kelinga na afrique eza nango ntina te parce que soki bayekaka awa ekozala deception po mobali afrique na mwasa poto toza na batendance différent tokota ata biso ozo na poto tokota na biso na poto awa esimbi te bango mpe kuna ndenge moko siko en général na ndenge ya basi soki oza elenge ifo luka omela mai ya bamikolo baza na expérience kotala teke na kitoko mibali te bawela ngai te mbali bawawele te eza nde ta na yo ozoya luka sikoyo olanda concert bamama oyo tomonake bamama basongisoki balolwanakama bato te bamama to bamona tro oluka mobali ya age na yo ya génération na yo kokokende kosangage na mobali moko te aza tala na nguluka bana na ye oyo ochange ye soki mama na yo abota ye afandi na ye plante achange ye te yo na 2 ans aochange te luka obanda na mobali na génération na yo ti bokokende na ye baoyo bazaki babota na bango deja ata mobali aza mwana moke mwasi aza mokolo bakokumbamela mekebaza oboti te ozala na expérience moko te luka oyo ya nani ya niveau na yo mpo bobanda vie ensemble wana mpe tokomona ke couple ko marche bien soki mabe ezali baopesa conseil d'accord oyo malamu nde tokoloba yango wana ok merci beaucoup papa vraiment nzambe apambola yo nzambe asunga biso abatela biso na mawa mpe na bolingo na ye parce que ya lelo eza ya biso ya lelo mpe eza yango ya biso te kande tozoswa boye eza ya biso oyo ezolanda eza ya biso te tomitika kaka na maboko ya nzambe mpo mawa na ye eza likolo na biso dimanche nzambe ayoka biso mawa tokozala na live na biso dimanche donc tokutana dimanche na live parmi baintervenant nakolinga o intervenir nakopesa sujet yango à partir ya samedi soki nzambe apermettre ok merci papa Antonio journée malamu opesa famille mbote yo mpe oza na mwasi na bana natunaki mpe te complet hein ok pesa famille mbote papa merci beaucoup
Voilà, mikolo eza kaka boye soki moto amoni aza na likambo na koloba alingi intervenir na likambo yaka ate ke mama eliani to aloba te mpo mama eliani to na makanisi ne moto mpa na makanisi na ye apart oyo bazalaki akokoloba te loba kaka mpo nga nakoka na koloba te wana nde sava mais boyoki ndenge papa ya biso alobi bandeko nyonso tu baotala ngai toza contre motu te tozali contre motu te. Je ne suis pas contre Manix, je ne suis pas contre Rit. Mais toza koloba kaka makambo toza komona. Nde babake miso mukolo mona ka place lamba eza salite. Ce qui totali bien ba mabala mingi sala makomo ata mususu mama mwasa boyi libala to mama mbala boyi libala bato ba santete kaka babala ni suka na mwezaka cœur brisé et bebaka. Oyo toza koloba o nga mona ba commentaire ezati nalandi kaka malaba papa alobi soki oza mobali oso bota bala mwasi asa bota bozana experience ndenge moko pe mwasi na kozana motema moko ya monene ya kosala nini kolinga bana na yo yo mpo kozana motema moko ya monene ya kolinga ye mpo kozala motema monene alinga bana donc vice versa yo kolinga bana ya mwasi mwasi kolinga bana ya mobali mais soki oza deja mobali obandai deja kobota otiki mwasi na boteli yo mwana to mpe bana okelika mwasi na bota te ekozala pasi parce que ye ana expérience te yo moto ya liboso okomaki alingi kutu bana te alingi bana te asokolaka bana te asokipaka na bana te mpo mitema eza ndenge moko te bolandaki témoignage ya ndeko mwasi Priscilla oyo abengaki nga parti ya Bruxelles abiki ye aboyaki azalaki na 25 ans bayaki mpo babala ye en plus azalaki vierge aboyaki na ye abi te nakoka te mobali aza na bana abaki aboyi nde mobali aza na bana alingi abanda expérience ya maternité na mobali oyo ayebi na te inye te alingaki abimisa inye moko na mokili ke baza mwasi na mobali baza koberse ensemble eloko alingaki parce que soki mobali asa bota na ye bana 5 6 2 3 4 ata lingi lokola nini ata oza kotakataka ndenge nini ata yo oboti amonaka koboti mais eza expérience ya liboso te amonaka normal asa mesana yango déjà donc expérience ne ebungi ezwa mwasi na mbali bino mibale surtout na bino bajeune fille soki oza nano jeune rien ne sert à courir kozala pressé te le panier circule encore ntango ekokoma epa na yo ekokoma malamu toza kosouhaite na bana na biso nyonso motu nyonso akende libala moko ya malamu aza libala moko ya esengo motu akende libala te azaka loboko na litama loboko na litama loboko na litama te koza mpo te koza makambo ya loboko na litama te il faut okota libala moko ya esengo okotaki olata taille S moke moke okomi na taille M moke moke okomi na taille L wana to bantuka libala oyo ça va parce que mwasi soko aza heureuse emonanaka mwasi oyo azaka heureuse emonanaka kaka na elongi na ye mwasi mpe aza malheureuse emonana kaka na elongi okomona bato mosusu bazalaki bamarie mwasi na mobali ntango badivorce okomona mwasi na ndako libala nzoto mikie ntango badivorce akomi kozwa sante bobi oh mais ntango ozalaki na ndako ya libala azalaki boye te cela veut dire ke na ndako ya libala azalaka heureuse te ntango alongwe ase décharge na motu bomona mpe nzoto na ye esa nini efongwami de même mana mobali moko mwasi na ndako ya libala azalaki marie akomi okoya mokolo moko boye suki ya pembe bandi kobima tusa mpo na nini ntango mosusu azalaki nango pointure na ye te epai abalaki moto bakaboyi na mwasi wana epai yaki omona jeunesse na ye ezongi azongi mpenza mpe cela veut dire ke basalamaki mpo bazala mwasi na mobali te bazala ensemble te mais dans tout ça soki olingi kobala tuna kaka nzambe asala nini alakisa yo mpo na lelo tokosuka wana me napesi bambote na ngai ebele na bayamba ngai nyonso tu moziki étoile filante kuna na nini na Toulouse napesi bino mbote ebele Matiti la Ngolaise Matiti la ma sœur de notre mère Matiti la Ngolaise te fait de gros bisous bisous na ngai ebele mama Isa na motoba mama Isabelle na motoba mama Isabelle oh mai na ngamo mama Isabelle de gros bisous à ta maman Bernice de gros bisous maman Chantal Kile nasali 2 jours na yo kiote mama est-ce que ezalaka bongo 2 jours na yo kiote mama Chantal Kile ezala te yo bongo na ngai papa Kile ningisa mama Chantal basali 2 jours na yo kiote na ndenge nini nayoka ete ya mete ma mete je te fais de gros bisous papa Edo Diawakana balingo kana sali peka pose boleka kabo yabika ok ma mete lingaka papa Edo na sali peka kabo lingaka na tango ata so leka papa oh mais ye mutu balingaki asalipeka kopa maambe te ti bolingo esa nini econtinue ekende kaka liboso ma jumelle na Irlande kuna ma Pauline ma jumelle belle comme moi je te fais de gros bisous pesa papa Romain ba bisous na ebele pona lelo en tout cas tosuki akana baki Dieu vous bénisse God bless you mungu abariki tata mkarusa kumuna nzamba ni peshanel ba bye bye